Exemple ya tata oyo azalaki na bana azokende mobembo aprepare bango, ngai nazali kokende me ezala mpasi yango ndenge nini bobima te. Atikili bango biloko ya kolia, akei mobembo, eleki ngonga, bana biloko ya kolia esili, babandi kobima kokende esika mosusu mpo banda koluka biloko ya kolia. Tata ntango azongi boye, ah, bana na ngai o oh, esika bana bazokende kolia libanda, oh, awa mpe bana na ngai bazali oh, ndenge nini oh, tala oyo baza na misapi ya kokata na wana nde bana na ngai. Yango batata na bamama, lelo oyo Papa Simon Kimbangu Kiangani azali kosala biso rappel malamu toyoka. Soki toyoki te, ezali nde pasi. Mpo na kosukisa, tokoti na mois de mai oyo tozali kozela mbotama ya Papa Mfuma Mbanza, Papa Dialunga na Kiangani, Nkolo Yesu. Maloba moke tokolanda ndenge Papa Mfuma Longo alobelaki yango wana, esika wana aye kobombama, alobi ete date ya solo ya mbotama ya Nkolo Yesu ekoyebana. Yango topesi nzela na bato ya presse, biso nyonso tolanda Papa Mfumu Longo, Papa Diangenda Kuntima alobaki nini na ntina na mbotama ya Papa Mfuma Mbanza, Papa Dialunga na Kiangani. Ba jeune oye. Ba jeune oye. Ba jeune oye. Mposa ezali na ngai mingi mpo nde tokoka kosolola. Mais ndenge bolandi na kati na libonde na ngai, nazalaki na programme na ngai lelo le 25 décembre 1990. Nasi nayoki bino. Nzambe akitaka awa na kati na se mpo ate aluka biso tozonga na kati na ndako ayelaka. Ndenge biso moko tokimaki na kati na ndako na ye, ye moko mpe aye koluka biso mpamba te atiaki biso motema. Tobebisaki solo na bobebisi na biso, ye akamateli biso nkanda koleka te. Yango wana nde bolingo na ye emonani. 25 ndenge totangelaka yango, il a bientôt 2000 ans Nkolo Yesu abotamaka. Cérémonie wana namoni meme na television naye kolandaka epai na epai, bango nyonso baya kosepela kobotama na Nkolo Yesu. E tokoki ndenge bato minene balobi kobotama na Nkolo Yesu ezali lokola likambo toya kolukaka la paix, kimia, bolingo, mibeko, misala. Makambo misato wana ezali vraiment la paix, pamba te moto akoki kosala moninga mpasi te oyo ayibi ete ye azali mutu lokola ngai, akosala ye mabe te. Donc wana ezali la paix. Nzambe na ntina na bolingo na ye apesi mibeko. Mibeko wana ezali ligne de conduite à suivre mpo ete tobebisa te, ezali la paix. Misala, moto nyonso to azali na bolingo asi ayibi malamu nde eloko oyo ya moninga, ngai nakoki kozwa yango te mpamba te ezali ya moninga. Atosi bolingo, atosi mibeko, aye kokitela esika wana mpo ete asala lisumu te, pamba te ndenge Nzambe alobaki ete lokola bobebisi boye, tala bokosala mpasi. Yango wana atindi biso makambo misato wana: bolingo, mibeko, misala. Bamama, batata, Papa Nkanga alobi ete na biso bandimi mokolo moye lokola ezali suka ya mobu, tokoti na mobu mosika. Mokolo mayenga ndenge tokokanaki nde tokosolola awa. Tozali kokenda bamama, batata, kotiolama tosi tondimi yango likambo te. Lelo nalandi mwa television. Ndenge nalandi ba oyo babengami ete ba depute na makambo bazala koloba na television oyo seance na bango ezalaki lobi, nalandi bango mbala liboso naoka motu mwindu alobi ndenge nakolobelaka likambo yango, nalandi yango mpenza malamu, pamba te biso tozali image. Soko tozali image, kasi tokomi lokola biloko bizangi ntina. Me moto wana alobi ekomi na biso mawa, donc tozali komimonaka lokola tozali bato te, malgré tosali ba université ndenge na ndenge, kasi on dirait tosali na biso likambo te. Likambo nyonso tu il faut moninga asalela yo. E yo moko kosala likambo mokolo nini? Ntango nayoki likambo ndenge wana, nalingaki kokweya, kasi nabwandaki na chaise longue, moyen kokweya ezali te. Ngai namonaki esengo namona moto mwindu aloba likambo ndenge wana, pamba te on dirait tozali nayibi te, tokozalaka toujours na mpongi, ba universitaire batundi na kati na mokili mwa biso, kasi on dirait tozali komona na biso eloko te, tozali kosala likambo te. Et pourtant basava na biso batundia, kasi basava yango bakosalaka eloko te. Na ntina nini? Eloko moko ezangi bajeno ye yango ezali yango mpe mpasi te. Il suffit to renouer esika wana, bakopesa biso koleka na baninga, kasi biso tokomonaka yango ntina te. Soko nayebi koloba français, ale nakanisi nabiki. Soko nasali université, nakanisi nabiki. Mais non, eloko moko ezangi yo. Tata wana alobi bilamba nga biso tolati kitoko mpenza, kasi moninga moto asalela yo ya biso mokolo nini? Ah, alobi tata oyo asima ye koloba, ah, ya solo lokola nalobi boye bakoluka mpo ata baboma ngai, pamba te alobi solo. Tomimoni tozali bato minene, ba université nyonso tosilisi yango na kati na mokili, ekasi mpo ata tosala likambo moyen te. Vraiment on dirait tozali korekule kaka. Yango na mondele alobi ete hey, etikali moke Afrika akende kokweya na ebale na bato na ye nyonso tu na bandako na bango nyonso tu na kati na ebale. Mawa esoni e bango baza kotela ko kaka bien. Soko abimi wana tuti ya bakosi ubi ya tuti cravate ya kitoko mpenza peut-être ya 100 000, ebe ye akanisi nde asi akumi. Okumi na yo te, eloko ezangi yo. Luka nanu liboso wana, Yesu alobaki yango malamu, boluka liboso bokonzi na likolo, emaso makopesama na bino. E kasi bango bakotiaka yango motima te. Oyo likambo esika ma ekangami esika wana, nakotinda bino mosungi. Kasi likambo ya kitoko, luka liboso bokonzi na likolo, yango wana nyonso tu ekangami esika wana. Kasi po te to denue yango, ai moyen te. Tosali baklase na biso kitoko, ntango tokoti na université, surtout na titre wana, bakamatika bakata diplome batuti yo. Banda ntango awa omimoni ete aya solo ezali kaka ngai, or qu'il n'y a rien. Vraiment toyiluka eloko moke wana, soko totie yango kaka abuo pia, kasi moye te. Bajeno ye, na souhaite bino nyonso surtout bonne fête de Noël. Réflexion moko nasalaki, oh, Yesu abotami le 25 décembre. Soko okei na Putu, ezali na ntango na pio moko kosakana te. Nayebi Israel kuna mpe mpio makasi, kasi bango baberger wana bazalaki na bango na libanda, balali na bango kuna, bazalaki komona mpio te. Ah, 25 décembre ezalaka na ntango na pio. Bango balataki bilamba nini mpo ate basupporte froid wana ekozalaka kuna na Israel? Mwana na moto bakoteyaka ye na masese 25 décembre na pio ndenge oyo na bato balali na libanda. Nayebi te ndenge bilamba wana balataki, pamba te vraiment na sanza oyo kuna ezali mpenza froid na makasi. Kasi mwana Nzambe abutami le 25 décembre. Ah, bango ba Belgique mpe bazalaki bakokunda te, eh, banjelu baye wana ale bakwei na mabele ndenge namonaki na théâtre bajeteki 25 décembre. Réflexion moko naza kosalaka, nayebi nano te, nasilisi kaka boye, pamba te namoni soko tolukaka ba recherche ebele, tokoluka nde tokoki kokutana mpenza likambo wana. Bajene ye. Pamba te basi bovandi mingi, nayebi nanu te eloko bino ti, kasi mokolo mayenga tokozala wapi eh? Awa eh? Bon. Ba jeune oye 25 décembre ezalaka na hiver. 25 décembre ekozalaka na hiver. Soko totuni colonel Lusika, nakanisi ayebi eh, sanza oyo kuna na Putu eh, mpio ya ndenge wana soko ezalaki na sanza ya ya août, juillet, juin, juillet, août ya biso eh, likambo te, pamba te wana mpio na biso ezali kaka likambo te. Kasi oyo ya mpio kuna ya ye mwana ngai ya telefone ngai alobi papa wa malili moyen te eh, 25 décembre oh, mwana Nzambe eke kobutama, ba berger bazalaki kotala bampate na bango na mpio ya ndenge wana. Ba jeune oye, ah, yo olingi kolibisa bato kaka. Oh. On ne peut plus cacher la vérité. Ah, mais de temps en temps, il faut rester sobre. Toutes vérités ne sont pas bonnes à dire. Likambo ekozalaka ntango na yango kaka soko ntango yango ekoki, ale totuti ntango oyo totuti nanu te, tozela nanu te. Hey! Mwana moto bakotoyaka bino masese. Kimbangiso oye, bamama oye, batata oye, Nkumu ya Tata, Mwana mpe Elimo Santu, tozali na maloba mingi te. Likambo kaka biso tolobi nde totondi bino botondi. Na mokanda mwa Tata Nzambe, ndenge matuna makopesamanaka biso mbala na mbala, oyo asalaka, ntina nini ye asalelaka. Tosi toyibi malamu ete na mokanda mwa Tata Nzambe elobi na biso mpe likambo moko monene oyo elobi ete tomona mosala mwa mpasi ye Tata Nzambe apesaki na bana na bato bamoni na yango mpasi. Ezali likambo moko monene ya solo soko totali esika tolongwi, e soko totali esika tozali, e esika tozali kokende, tokanisi Nzambe ndenge akosaka na ye te. Totambola bele na bolingo, totambola na mibeko, e totambola na misala, tokokoka. Pamba te banda ntango wana ezali petit résumé na maoyo nyonso tu tokoki koloba, kasi talaka na makambo misato oyo topesaka bino, botambola na yango. Totambola na bolingo moko ya makasi, totambola na mibeko, e totambola na misala. Mboka oyo ezali mboka na moto te, ezali mboka na bato banso, mokili mobimba. Ndenge baninga na biso bakolobaka, bamonaki na mokolo oyo elekaki ndenge mondele wana alobelaki biso na mokolo mwa mibale, mokolo mosala moko, pardon, makambo yalobaki makambo monene. Soko ye akokopesa témoignage ya ndenge wana, nakanisi biso bato tozalaka awa tokoki koyiba yango te. Kasi na monoko na ye tokoki koloba ete ah, peut-être ye akoki kozala mwa hypocrite na maloba na ye, kasi soko totali profondeur na likambo, tokoki koloba ete solo yango elongwaki na kati na motima na ye. Ezali kaka ye te, bato mingi tosi toyambi awa ndenge maloba na bango ekozalaka. Yango wana, batata na bamama, tozala na bolingo, tozala na mibeko, e tozala na misala, tokolonga. Voilà likambo oyo topesi bino na mokolo moye papa Mfuma Mbanza abutamaka. Mokolo mwango na 1916 toyoki na tata pasteur ateyi biso na 1912. Papa Koloto abotamaka nanu te, me makambo malobaki papa ndenge nini ye ayibelaki nde akobota bana misato de 1912. Ye abalaki nanu te, kasi alobi ete Nzambe apesi ye bana misato. Ndenge nini ye ayibelaki yango? Batata na bamama, soko Nzambe apesaka ye bana misato, Tosengaka na bino ete bokanisa biso, bobosana biso te, bobundela biso etumba na mabondeli na bino, pamba te Nzambe akosakana te. Ndenge akosakana ye te, manso alobaki makosalama. Pamba te ndenge apesaka, ah, bosala boye, soko bosali boye, likambo boye ekozala, soko bosali ndenge wana alobi, ekosalama. Donc baoyo toyaki na seminaire, ba mama mpe ba tata, lobi nsima na libondeli nde tokei esika mama, tokei kozongisela ye matondi ndenge mpe abongiseli biso. Pamba te na mikolo 5 mois mobimba tovandi awa, or que sanza na sanza ezalaka na ntina na yango. Ndenge ase abongiseli esika sika balobi ete tosala mwa nsinsani moke e nsima ale tokei na mosala. Boni bolembi? Ba papa representant nakanisi bango balembi. Ba papa Donc ba maman ba tata tolemba te e tobanga na biso te pamba te Nzambe azali liboso. Soko totamboli na malamu Nzambe akolongisa biso, me soko tobebisi wana akosepela biso te. Yango wana malamu nde totambola penza ndenge mondimi akoki kotambola malgre kosekama, malgre kofingama, kasi bobanga na bino te. Kofingama wana ezali encouragement na biso. Bakamati makambo ndenge na ndenge, ah, bango basalaka boye, bango basalaka boye. Eh, eh. Soko tokanisi nde tosalaka yango te, abe bobanga na bino te. Mais soko osalaka yango, abe tika. Pamba te yo olandi tata Simon Kimbangu, ye atikelaka na biso nde tosala mabe te. Ye apesi biso mokumba monene, bozala na bolingo, bozala bana na mibeko, bozala bana na misala, bokolonga. Akosaki te. Pamba te yango wana nde ekumbisi biso na mokolo mwa lelo. Tika te solo Nzambe akumisama. Topesi merci mingi na ba mama na ba tata na manso bosaleli biso na mokolo moye Papa Mfuma Mbanza abotamaka mwana mibale ya Papa Simon Kimbangu. Ya solo abotamaka na kati na etumba. Papa kulutu abimi abe etumba mpe ebandi. Papa Mfuma Mbanza na kati na etumba monene. Na 1918 Nzambe abongisi abe etumba mpe esili. Wana ndenge Nzambe alobaki na Papa Simon Kimbangu, nakopesa ba bana misatu, bato misato oyo bakozala na yo elongo. Tookaki soko tookaki te. Donc na ntina wana nakanisi Nzambe akosaka na ye te. Tobongisa ndenge elingi ye na nkombo na Tata na Mwana mpe ya Elimo Santu. Amen. Papa, makambo osengi biso na ntina ya 5 mois Mpo na lelo tosukisi wana okomba Tata Mwana mpe Molimo Santu. Amen. Merci papa Mbenza, tolandi pe toyoki makambo na biso ya 5 mois. Tolandi papa Mbenza, tolandi papa na nyonso eleki mpo na lelo. Biso ba mikolo si tobebisa. Yango tozosenga mateyi mpo na bandeko to bana baza kolanda oyo baza kobotama sika. Omoni ke batata bapapa baza koloba boye, bino nyonso bozali bana na biso na ya molimo na ya nzoto. Aza koloba bongo bie bongo te. Kokabola ezalaki te. Me oyo eza komonana boye na mokolo ya lelo ezali mpasi mingi. Ezomonana lokola toteyamaka te. Kati na ndako azalaki koteya biso, kati na ndako ya Nzambe aza koteya biso bisika nyonso. Me mopepe oyo oyo elandi biso elakisi ke mingi tozalaki kolanda, me mingi tozalaki kolanda te. Sikoyo maloba oyo batikelaki biso totosi yango te. Yango ekomeli biso boye. Me oyo batosi toza kolanda bokoko mpe tokolinga te lingomba ekufa to ebeba. Ebeba nango? Ekufa nango? Mpo na bamosusu? Toyei kobeba te. Toza bapaya te ntango bango baza koloba na biso, ekolakisa makambo ndenge yango ekozala te. Nzambe akosala likambo na ye, likambo wana komonana banda mokili esalama nano emonana te. Toza kokende biso makasi na biso totonga Yelusalemi. Tozosenga mpe boyokani ezala mwana moke to mwana mpe akoki kolakisa tata na ye nzela ya malamu to mama na ye nzela ya malamu. Bongo mpe bongo te ko ndenge mpe batata bamama bazali koteya biso. Tosilisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Totonda makambo motuya oyo batata bapesi biso. Bakomi misato.